Mbote na bino banso bandeko bozuli baku ya kolanda biso na kati émission na biso oyo ezali. Esika kani tolobelaka réalité. Tolobaka te ba supposition, tolobaka te makambo tozo tatone, biso tosimbaka réalité oyo ezali. Yango nde tolobelaka. Nambaleleki tozokisi matondo na bino so bato bolanda ki biso pe ndenge botindaki bituna na ba suggestion na bino nyonso makanisi. Po émission ezalaka malamu boko bana kolanda biso tosilaki na koyambela bino moto ya mayele moto ya bwanya oyo tobengi nganga buka to pona ko faciliter compréhension ya bandeko docteur na kombo ya Dingisi Ndombele Kimpa Vita esika kani tozape na moment oyo na eleko ya Kimpa Vita lelo le 1er juillet na manaka ya bapaya oyo toza ko commémorer 314e anniversaire ya pasi ya Kimpa Vita monaki to soki to bana manaka na mo to defa le côté ya bapaya la passion de Kimpa Vita au pasi na bango bandaki le 1er juillet 1706 esika bakangaki elenge mwasi ba nyokoliye ba humilier na miso abatu ba betiye pour a renoncer na message ya salut ya l'homme noir oyo ayaki nango pe ba cheko ni wana sous menace que a réfléchir na butu soki awangani message apesaki na bandeko na ete bakotumbaye kasi abanga kiteti na suka ne le 2 juillet batumbaki ye pe le 3 juillet baki ko panza putulu na ye ba profaner. Mais yango te si jeune na biso ya lelo mesengela kitolobela ngone bandeli émission na biso pambate boyebi biso to ali batu ya réalité bato to yeko éveiller conscience ya loposo moyindo na mukolo ya lelo to zongi selibino lisusu po bosenga kibongo ke docteur atika kibino na posa nganga buka tiki biso na posa Docteur Dingisi Ndombele azongela biso nde lelo toza na ye na plateau awa mbote Docteur Dingisi mbote mopanzi sango kumunga 9 lumière pe mbote na bandeko banso banangi biso na ngongaki Docteur boni santé ngeta nga nalobaka naza kimia koleka bato nyonso pamba te ngai nde mopesi kimia na bandeko nyonso banzoto ezotungisama soki nalobiki naza mwa moke kimia c'est que na kozala penza te na ba capacité ya kopesa bandeko bazotungisa kimia nde yango na lobaka ete naza kimia koleka bato nyonso papa ozalaka munoko makasi nengwa muswamba akontaktaki biso alobi docteur aza munoko makasi mais lelo naza na yo maele Docteur Dingisi ngeta oche munoko wa kimia boye na boye mais oza na nzoto ya musuni o balobi corps physique donc eningana kape yo soko beli nani atretaka yo matondo mingi na motuna na kolika ya moto yeba ete kobela eza nini bakoko na biso babelaka maladi ya mokolo moko mibale to pe misatu ezalaka na tina pona nini na bela mokolo moko to pe bongo misatu suka nzoto eza na biye na yango to pe bongo eza na biteni ebele na kati eteni mususu ndakisa fwa eza na pose ekola kasi lokola eza na eleko ndakisa 10% comme na pose comme na 11% c'est que koningane kozala yango na kobela tango mususu ana raisonnaki mingi cerveau comme bouché ndezo senga ete na défoulé tango mususu rime koya pe bongo na bongo ngeta wana eza penza te o esengi ke olobage soki na beli na luka mutu moko a traiter ngana bite so na beli rime na kozwa kasiki ndongo te bongo matudi timba na zeki zeki na tina zo papa koya ko intimider ngai na plateau na ngai te soki obeli po obela ka koloba na biso te awa ke ngana bela ka te yo soko beli makasi olali na mbeto nani akoya ko traiter yo po otelema matondo mingi soki na beli na kolika na zana bandeko zinga zinga ndakisa na kobenga tata kimvama o aza ndeko to sala wani musala somba nzete boye tout ato bongo tokisa ya kopesanga na mela na kozoki donc yo omi traitaka yo moko kaka okoki ko solliciter muninga na o munganga te aya ko traiter yo to soki okomi na état oyo ozokoka koloba te nini te bakoki ko solliciter munganga nini to yo poza lokwa ba musicien ba babengi yo ndimaka nani o te ngana kanga moko ngana bandaka boye c'est comme ça zo ndima baninga na hotel
mais ça passe ya po bokasi ya kimia comme na niveau beli 3 jours 4 jours akoka koloba te na liaka ya peto na melaka ya peto donc naza penza na nzela moko te kokotisa nga bokono et paralyser ngai nzoto une semaine azoloba te na kotambola te c'est impossible. Ah, c'est que lobo ko yakoloba na batu te ke yo kokufa te immortel nde na na master moko boye antiliwa mais lelo tozoloba boye déjà ba 15 ans passé à chaque kufa. Bon tozoloba o ezali po toye kozongisa nde mokili na biso na lolengo ezali réalité ko tata réalité ezali muta réalité oyo belaka te wana te tobelaka oli mukonzi moko boye malgré toza na kati ya 60 ans ya indépendance ya mort né oyo esala effet moko te mukonzi moko boye pa dirigera mboko ya bano oloba ye ya kolala na mbete hôpital te mais toyebi ndenge asukela te soki tokobongisa ntango mosusu bososoli biso malamu te tobelaka nabelaka yo koloba te ke onga nabelaka maladi ya mike mike oyo mpena ya makasi wana simba bomema ye bosukola ye wana ekoya te. Bon toza na mokila mosuni mais tokanisaka yango te mpo tosalaka makasi tobatela nzoto ya mosuni po ekumba biso na baniveau wana te bozoloba ete bokono ya une semaine oyo eza mpenza kokweyika o te biloko wana po tokóma na baniveau ke moto abeli 2 mois azobouge te obokoti na babombone ezalaka te na eleko ya bakoko na biso bilialia oyo tozolia ndi yango ezosala ye te ekomisa banzoto na biso futi donc nzoto anticorps eza esu makasi te donc nzoto mpenza ebebi yango wana esalaka ye te kóma na baniveau matondo mingi docteur Dingisi nakanisi bino mo bozoyoka aza toujours na ligne na ye wana azolakisaki azomaîtriser mosala na ye bwanya makasi bino moko bozomona azoforce yango te mais azoloba na biso oyo ezali réalité donc ndeko Doris Mosese na bandi bososoli mpo botunaki ota mosu eza mbala liboso me bomoni ke na mbala mibale azotenir toujours face na kati ya émission esika oyo bouti koloba na biso awa docteur Dingisi kala bakoko na biso bazalaki bongo te mais lelo ezali ba cause yango pe ezalaki pena sujet ya makasi oyo tolobaki tokosola na docteur parce que otangelaki biso bamalade oyo tokosenga omeka korapele bamaladi oyo ezotraite souvent mpe oyo traitaka nde soki orapele biso bamaladi wana tokoya na kotuna moko bacause nango mais soki okoki korapele bandeko to bandeko bazwi biso lelo bamaladi nini oyo traitaka toza capable ya kotraite matondo mingi na motuna biso na kolikia oyo nyonso babengi bokono to mpe bongo maladi donc toza penza wana mpona kosilisa yango nyonso na nzoto ya bayindu kasi soki tokolobaki oyo eza mingi na terrain toza kosalisa yango mbala tokozwa diabete hémorroïde rhumatisme baproblème ya mabota sida na koliki eza penza ebele na terrain pe thrombose ba prostate wana oyo bamosusu bazomona yango maladi moko ya grave bokende hôpital faut pesa ba $600 basala opération ba cirrhose des fois nyonso wana bokoko na biso na bwanya ofumuki mbango aza nango azopesa biso na koliki eza penza eloko te okopesa kokoso to kotungisa makanisi ya bandeko bayindo oyo baza na babokono wana papa oza trop sûr na yo mpo naza na fumuki mbango mpo oza na fumuki mbango nakanisi bolimbisi impossible egali fumuki mbango te matondo mingi mpona kombo ya fumuki mbangu toyebi ke fumuki mbangu eza ya kosamba kutu te ya koloba te basala oyo basala malgré bamisusu balukaka bameka kodiminue bango o envoye de nani oyo te envoye te envoye akende koleka na moto atindi ye na makasi akende koleka moto atindi ye na pouvoir eza impossible te fumuki mbangu sommet de sommet likolo na bango nyonso nde borapele ndenge borapele biso maladi bamaladi wana matondo mingi nde tokei nanu na likambo ya sucre lelo bato bakokufa ebele sucre mati toza mpe na bacentre oyo bakoyaka na mutu mbala moko kaka babandi kotraite baverifie to ya sucre te bakoboma bato na batraitement likambo ya sucre wana eutelaka na nini mpenza boyebisa biso wana question ya liboso soki bosilisi na yango na kobakisa biso eloko moko na oyo etali sucre matondo mingi yango tobandeki koloba maladi eza base ya biloko tozolia ndakisa sucre to diabete ndenge tobengelaka yango sucre eza mingi eza na mutu mosusu asali 6 mois to mpe bongo soki tokei na mokuse 1 mois atikali kolia eloko ya ngai te atikali kolia eloko ya bololo te
banda ki neka sukali akomela jus sukali akerolia biloko nyonso zolia na mukuse sukali na sukali biso banso toyebi ete sukali ezalaka elengi nyonso wana ntango tozokonsome sukali mingi ezokende koboma bavaleur ya pancréas oyo ezosala ete ezolongola bagarde fou oyo ebatelaka yango ekomisi yango nyonso sukali siko lokola yaza provision ya bololo na nzoto ya motu ntango na esika azala bololo akomi sukali rôle na ye kozala lisusu te akobimisa lisusu bakapasité na ye te nde wana sucre epanzani nzoto mobima na esika oyo esengaki ezala bololo na esika oyo esengaki ezala ngai sucre adomine nde epesi kokoso yango tozomona ete to ya diabete epai ya bandeko na biso bayindo ekomi ebele mpona nini lolenge ya kolia ezobalana te moto azorespecte te principe ya bagu oyo tata mokeli to mpe bongo nzambe asala tata mokeli asalaki ngai na ntina asalaki bololo na ntina asalaki sukali mpe asalaki mongo na ntina 4 gu wana yango epesaka antikore ya motu bokasi rôle na rôle ezojoue na lolenge olembisi bobandela nanu 4 gu botangi wana bandeko balanda malamu tolobi boye nzambe asalaki 4 gu na ntina toza na gu ya ngai toza na gu ya mungwa toza na gu ya bololo mpe ya sukali yango esalaka ete mutu azala siko ntango yo tiki ngai olingaka ngai te ngai wana esalaka nga minu bien te bololo mpenza yango te trop de sukali yango esali ete ekoka bongo kobebisa sukali siko edomine biloko na bagu wana nyonso nde kopesa diabete diabete ntango epanzani lokola sukali epanzani nzoto mobimba nde komi siko kopesa befe oyo tobengi diabete to mpe bongo malade ya sucre malade ya sucre trop dire kasi sucre nde eleki ebele na nzoto bandeko nakanisi bozolanda boko réagir sur oyo docteur aza koloba mais nalingaki naloba eloko moko eloko wana tobanda nango banda bomwana tokola nango tozwela yango babigogo bagangela biso bana mosuti lelo bazozwela yango babigogo lelo tokoyeba epai ya docteur kaka na likambo ya sucre toyokaka théorie moko elobaka soki omeli ti na yo tie sukali omeli osisi komela ti wana soki ozwi kopo ya mai olandisi il faut bela diabète po mai wana olandisi eke komatisa sucre tokomprenaka phénomène wana te lekola lelo toza na docteur dingisi tolobeli mpe likambo ya sucre bameka kolimbola bandeko bazolanda biso ezalaka phénomène nini ke ngai nazwi ti na ngai na kopo oyo natiaki sucre na meli nde nasisi komela lokola ti généralement tomela yango ya moto nayoki mwa motema moto nalandisa mai il ne faut pas olandisa mai wana mpo ekokende komatisa sucre na nzoto matondo mingi ndeko mopanzisa yango kumu 9 lumière nakolika lelo mpenza esengaki ezalela boye mpo mituna ntango bozotuna eza mpona bandeko banso nini bandeko kosala mpo baloba na bino bongo te bongo baloba na biso bongo soko meli ti pema nanu mokie bongo 30 minutes infirmière moko aloba na ngai azar ezalaka te na mokili ya molimo mokili ya molimo na biso deja emonaki ete sikre oyo bayindo bazomela to bongo loposo mpe bazosala eza ata kulungongo wana kompani ya sukali première qualité yango ekendaka epa na bango deuxième qualité ekeiba oyo biso tomelaka bati oyo eza ba 4e qualité ba 5e qualité eza sikoyo nini ntango omeli ti sukali wana lokola eza sukali moko naturel te oyo eza lokola sukali ya lilala te ya manga te aza sukali moko artificiel ngeta ntango omeli ti sukali wana azali na nzoto siko soko omeli mai lokola mai okomela yango ebele ekosenga mai ekende na esika nango ekendaka lokola sukali wana nano epanzani te mpo aza na force moko boye te force naturelle mais force chimique tolobela yango bongo toxique ntango okomela mai wana kokumba na esika oyo esengaki te sukali ekende akumbi sukali wana ake kopanzana yango wana ebimaki kaka bongo ete soki omeli mosu moto alobango mpo azala docteur te mazwaki inspiration moko boye soki omeli ti komela nano mai te eza mabe te eza malamu mais soki omeli ti batia miel eza nango logique ntango osisi komela ti landisa nango mai mpo miel eza sukali moko naturel soki olie lilala okokolandisa mpe mai problème eza donc boconfirme théorie wana ke eza réalité mutu soki auti komela ti na ye autilize basucre na biso oyo ezota na sucrière akulungongo to wapi ameli nango il faut azela nanu ekita amela mai te mai wana ematisaka sucre te mais ekendaka nde komema sukali na bisika oyo esengi te sukali ekoma vraiment nga na kotya commentaire mingi te nakanisi bino moko bozoyoka mutu oyo azomaîtrise domaine na ye natuna mituna wana na bainfirmier baaide soignant badocteur oyo basilisi awa na libanda
baloba kaka ematisaka kaka sucre ematisaka mais lelo nde nga moko na fait éclairage nakanisi na bandeko bazwi éclairage soki mpe bozwi éclairage nanu te botuna tokozanga te kozongisa lisu docteur awa na plateau na biso mpo totalisa donc lelo omonisi biso réalité ya sucre wana oyo balobaka mai ematisaka soki outi komela ti matondo mingi toye kosimba eloko mosusu oyo bino badocteur ya bayindo wana mpe nabwaka nango basavant baspécialiste kote wana tondimaka bino hémorroïde faiblesse sexuelle kote wana boza basavant wana ezangaka te soki omoni docteur ya mutu mwindu aleki to bazosalela publicité eloko makasi bakobeta sete yango wana hémorroïde faiblesse sexuelle ainsi de suite sikoyo tolingi toyeba bacause na yango ezalaka nini mpo lelo tolobi boyebisa biso nanu bacause ya bamaladi yango botanga matondo mingi en tout cas na motuna oyo tokosenga bolimbisi na bandeko banson bazolanda biso pamba te domaine oyo biso tozali ntango mosusu biyano tokopesa etungisa te kolandela mayo bolingi boyoka par rapport ya motuna ya nkomo nde toza na kati ya réalité émission na biso eza na tabu te monganga mpe azalaka na tabu te mpo abikisa moto ingeta cause ya hémorroïde eza na bacause ebele ezosala ete kumba bokono wana ya hémorroïde ngonge epesameli bino botanda yango nyonso tozotanda yango mpenza tozopanza linyoko tobimisa mosisa hémorroïde ndakisa eyaka ndenge nini eza na elenge moko to jeune moko atali bafilme pornographique moni ndenge bazosala kuna baposition wana balolengo nyonso bazosalela nga mpe lelo mwasi na ngai nakokende kopratike théorie oyo nazwi na nzela ya filme pornographique oyo natali nzoka nazoyeba te bandeko wana basalaka bafilme wana baza na bakisi ya makasi apres kosilisa bameli po ete bamovumo basalaki wana epesa kokoso te na nzoto kasi yo ntango ye ozosangisa nzoto na nengo ndakisa tata mokili to nzambe asala mwasi na mobali bakosangana na liboso na liboso bolimbisi bakosangana liboso na liboso papa tabu ezali awa toza munganga panza matondo mingi tokopanza yo mobali ozwi te eloko natalaki filme pornographique wana ozwi mwana mwasi obalusi ye na ndenge ya nsima nzoka nde ekoteli wana to ebimeli wana eza te po ekotisa bunzoto to sexe na yo tata kasi eza po ebimisa oyo toliaki to mpe bongo mwasi aliaki ebimisa yango me yo ke sexe na yo ekotisi yango na nzela ya eloko to lidusu esalaka ete ebimisa eloko oyo mwana mwasi aliaki siko ntango oza kofoxe ndenge ozofoxe bongo eza ndenge moko te na soki bozosangisa nzoto na mwana mwasi na ndenge ya liboso effet kaka kofoxe wana nde ezopesa kokoso na sexe na yo mwana mobali effet ya kofoxe nde ezopesa kokoso na sexe ya mwana mwasi après mikolo ntango osala yango lelo lobi wana toyeba ete mwana mwasi akokoma deja na problème ya hémorroïde toyeba ete yo mwana mobali akokoma deja na problème ya hémorroïde wana bamouvement ozwi mwana mwasi forme moko boosati eloko wana ezalaka babi tosalaka yango mpo tobenda milimo tobota mosala yango mwana mwasi aza lese te ofini ye na position moko boye oyo eza mpenzaki mwana mwasi donc abouge te mpo na nini na contexte biso bana mibali mwana mwasi ana mpenza lelo fa yebanga to pechana ko atambolaka amonanaka ye na ya bima nga lelo fo nasukisa bino mpe bato kaka bozo encourage bango bino bato bopesaka baproduit oyo boma mama ngondo na système ya lapin birin béton bokomi na kotia confusion babenga mokonzi ya mboka béton bozwa lisu buzoba bokotisa uno bobengi kaka béton finalement eza bino matondo nakoliki ya ndenge mopanzisa onetelo wana tokosenga mpenza bosunga biso bobongisa ntango bozosangisa biso na bandeko wana biso tolobi ke toye kozongisa mokili ya bayindo yo nde se défendre nga na koloba oyo eza bongo mpo soki lobi tosala micro baladere batunaka bato spécialité ya batradi praticien eza nini tososoli tozwa bapublicité nga na kongola bapublicité na tv eloko akobetela sete okoyoka kaka ngondo na système ya lapin birin soki birin na béton boma mama punda soki nini olemba te bino mosala na bino yango oyo mpona kotuna biso kasi tokoloba boye biso toye kozongisa mokili na ebandeli ngai mpenza eza pasi moto aye en tout cas docteur dingisi epesa ngai kisi moko epesa nga force te tokopesa yango te tomeka kopanza lisusu mwa teke tolobela yango bongo tata mokili to nzambe asali mwana mobali moko na capacité ya 10% ya sentiment na ye ya kosangana na mwasi yo meli kisi moko oyo loposo pembe banoki wana bakadia mpe bazosala kisi wana omeli eza na pourcentage bakolege na yo mosusu mpe bazopesa bato matondo mingi
kisi wana eza na pourcentage soki mwana mobali ameli yango ekopesa ye sentiment ya 20%, mais yo nzambe elanda malamu to bandeko bolandanga malamu, yo nzambe asa na pourcentage ya 10%. Soki ntango omeli kisi ekopesa bolimbisi docteur faut te faciliter compréhension bandeko bazolanda okokenda biso ata en terme de coûté po toyokaka bongo oza na nini éjaculation précoce oumelaka te makambo ya baminute ozaka 2 minutes osukaka na quartier 1 coup yango wana oyo bato bino baloba mema biso na terme wana mpo bato bacomprendre awa yali oyo ezali oza na capacité nzambe asali osukaka na 3 coups soki ozobima na mwasi mobi te 3 coups na nga oyo eza moke mwasi mpena fo asentir nga namela kisi mpona koma na 5 coups kasi yeba ete 2 coups ebakami ezokende kolongola provision oyo ozalaka nango na nzoto au fur et à mesure ozosalaka yango osukaka na 3 coups mokomi na ba 6 ba 5 ba 7 ti au fur et à mesure provision nyonso ekosila sikoyo yango ekokoma ete moto mosusu akomi dauta nde naboyata mokongo na akokango te donc soki na bandi kaka kosimba kaka mwana mwasi boye moko kaka ebimi en plus elemba soki esali bongo esili mpona zwa lisusu bokasi il faut 2 heures d'etat 3 heures d'etat mwasi fo banda kosimba nsima sikoyo na minute wana ndoki eza na yo moko mpona nini provision déjà esili okepe su pa docteur traditionnel mo basali mpena banzete monika nde namelaki wana nakoma nazongaki na mwa d inge tokozonga na demo kozonga lisusu te kolandela ndenge tata mokili to nzambe asalaki po provision eza lisusu te po provision zonga ekokoma su na baprocédure ebele il faut mela babiloko ebele po esala nini ezongisa provision tata mokili asalela yo kasi nini ekosala su kokoso na place olia biloko oyo esala ete elamusa bacellule naturelle po reproduire basuperme na biso tozolia esusu ya mabe bavivre mort tobenga bavivre frais nzokandi nyonso wana koboma nzoto mosusu. Mais eux, ils commis très dangereux. L'État il faut avoir la responsabilité parce que nous avons une publicité wana ezo le kabanda na chaîne nationale tina nini théâtre nyonso eza sponsorisé na eloko wana mopanzisango mususu alobi ke birin to le bilan na forme il faut nzoto ya mobale ya monene sexe ya monene siko sexe na yo ya monene ndenge nini po nzamba sala ki on a niveau ni zaleli po tango ozwi sentiment wana ekotelema penza na mobimba nango pour ils ont la dimension on nzamba sala gango parce que tant olingi bo renforcer ngo ezalaki ndakisa na 2% bo renforcer comme 5 kasi tant sentiment na yo ya po telemisa ngo sentiment na yo et supportera déjà 2% yo tant comme 5 c'est que côté les maté au compena na posa wana mais c'est que c'était limité pour comme munene ko leka ndenge nzamba sala yango ils sous problème sérieux pas na biso bana miba donc eza lokola surtout total na mituka ba surcharger mutuka ne fait même 2 tonnes bino botengo 5 tonnes mais moteur à mutuka etikali kaka na puissance à 2 tonnes robeta moteur robeta suka robeta mais danger o ya boye nenge nini l'état na biso ministère ya santé ministère ya droits humains po bato bamona kaka droit de l'homme ya lika na makambu ya o bakuluna na banini mais oyo baso détruire bato ebele sans de savoir publicité zo le katina chaîne nationale lelo ba théâtre nyonso eza sponsorisé na ba collègue na bino wana yaka kende pa mama kingandi na mona un ambassadeur de la paix artiste munene pe na moka oyo na ke pa mama kingandi po apesa nga birin na memi pe ba danseuse nanga apesa bango béton finalement tozo kende api toza mboka ya batu to ndenge nini po apparemment pe na 60 ans d'indépendance côté Congo asali progrès makasi yango wana so total même bakisi ya bokoko oyo e voyageaka et qui na rapoto kaka yango wana ya faiblesse sexuelle mokileza robeba en plus to repesa susu toli na bana basi pe il faut boza na maîtrise nini so esala bongo mwana mwaso tamboli bima ndakisa na 10 mibali oyoka déjà ba sentiment wana ya ba 10 mibali wana ozwi mobali moko azani asuka kaneka na deku ndenge mopanzisa ngobolinge to loba siko yelo ko yoka déjà ba sentiment na au déborda siko tant mobali wana azana deku asuka na deku azobima na deku yoko mopanzisa wa mobali nanga pena ko kakati yango pe ko pesa su makanisi na mobali azana ko yeba te bolokwa mwasi nanga zo tonda te po akimanga te na kende ko luka ba bisala sala na kezo bakisi po renforcer nga na komisaka mwasi nanga na sepelisa ye po akimati ndiye komisi so problème pa mobali do yo moko mwasi na ko tambola na yo na kozanga maîtrise ya mibali esali te débordise yo sentiment ozu mobali wazana niveau ya C ezobala na te donc nyonso wana bakoko so tozokutana mais pona bandeko bolobi ya ba ninga nanga ba docteur traditionnel
tobi ete mokili ebebaki ndela bebisaki mokili na biso oyo ezosala bango eza kozanga koyeba me na nzela na biso kolamusa bandeko conscience bandeko nanga ba docteur traditionnel yango ekosala ete barejoindre biso donc ntango moto aye na ka wana otuni ye nano nini esengi obakisa okóma na basiku wana te nzambe asala fo sukana moni osukana tro wana suka nango bongo kasi tokopesa banzete ekosala ete epesa su motivation na troku wana na place esala 10 minutes mais tokopousse yango esala 15 minutes mpo oyoka sentiment wana mwa makasi nde toli tokopesa na bandeko yango wana meza te tobakisela bango bakóma na siku mpo provision ekosila soki esili kokoso matondo mingi nakanisi bino moko boza komiyokela kuna yo mutu wana na whatsapp ozwa insiste moninga yaki konjao ntango kozonga memelanga soki nini beton memelanga lapin memelanga soki ankoro nini oza kosilisa provision ntango provision kosila okosampandre kaka na yo moko docteur dingisi toza koba na bino kaka na oyo etali bacause ya bamaladi eloko moko oyo biso toyebelaki yango eloko wana yalaye mingimingi nde na ntango akala baobenga na bapremier bureau soki bazweli ye mbanda to na bana classe soki classe ezomarche te to moko catégorie bato moko boye papa moko na mosala ezomarche lisu te maladi oyo babengi estomac mais lelo estomac ekomi na bato nyonso na mwana 6 ans balesaki malamu na ndako aza na problème te aza na charge te azobela estomac na mwasi oyo bazweli na bango ye mbanda te azali na problème moko te azobela estomac mutu nyonso akoma kobela estomac euti penza na nini matondo ndenge tolobaki bamaladi nyonso oyo bandeko tozobela ezotungisa banzoto na biso eza cause ya kolia ndakisa tokoloba po tokobomba te bosolo bafinikaka yango elamba te ngeta awa eza oyo ezali ndakisa basikre tomela baji tomela eza na acide moko ya makasi koleka siko acide wana lokola eza makasi na baji oyo tozomela oyo nyonso toyebi ebimi babimiseli biso somo na bapublicité na tv topema te kasi eloko ya mabe bapesela yango publicité te tolo mona bapesa publicité ya lilala te ozala te kaka bapublicité o pena ji au vrai goût d'orange wana kuna mais ji yango mpe ntango otala boye eza na couleur ya orange est ce que lilala ezalaka couleur orange lilala poso nango nde ezalaka orange mais mai nango ji nango ezalaka orange te siko biso bato ntango tomona bongo elobelaka biso nini point d'interrogation bastome ezoya na banzoto na biso ezala bana mike par rapport ya baji wana eza na acide ya makasi donc ntango tozomela yango ezokende kolongola po stoma aza avandaka na poil po ezosala ye toza korefroidir biloko nyonso ezokota parceke lokola acide eza makasi baacide toxine ndenge tozongelaka wana acide moko ya mabe ezokende ezolongolaka bapoil ndenge ezolongolaka bapoil wana ezotikalaka polele ntango kolia eloko nyonso ezolia na esika eleka likolo ya poil ekoleka likolo ya poil te tuti poso yango mpe ya stoma eza lokola oyo te eza lokola poso ya lilema donc akotouche ndenge azotouche wana abandi siko kopesaka shock mosusu te nga mpena naakanisa te naza mpe na problème te okosala ke stoma etungisanga mais stoma etungisa toyeba ete biloko tozomelamela oyo na basucre oyo tobetelaki se te basucre oyo tozomela eza ba 3e 4e 5e qualité donc na nzoto na biso ekosunga te kasi kopesa kokoso à part baji na basucre oyo tozomela mpe bongo bakisi nga mpena so nameli bakisi ya mbuma mingi esalaka nga stoma mpasi mpona nini ozokoba komela yango ndeko na ngai est ce que mindele mpena bamelaka bakisi bacomprime oyo biso tomelaka bakisi kapsi zwa toloba ni thermicine to mpe bongo tetra longola yango tia poso nango wana na mai oyoke kovanda ata 2 jours eza kolimwa te siko na nzoto ya moto ekosala ndenge nini eke evandi omela yango ebele evandi ntango ekodécompose na kati kuna epesi kokoso na motema o lobi cirrhose de foie lobi cancer stomac tension nyonso wana pasi na motema ntango toyokaka bongo yango wana pena objectif na biso ezali tomeka kosunga bandeko par rapport ya eleli par rapport ya nyonso na mobimba na yango kozala na biso bayindo eza mpenza kokoso to invité oyo nyonso azolanda ngai bandeko na ngai batata bamama bilenge oyo nyonso azolanda ngai bofungula matoi tosala makasi ya kosalela mingi oyo eza naturel tosala makasi ya komela oyo eza naturel tosala makasi ya kolia oyo eza naturel mpo naturel eza avantage na nzoto na biso soki ozwi mokuwa poso kotia yango na mino soki olali lobi yango moko ekolongo mais zwa libende kotia na mino il faut basala opération mpo na nini
nzete to pe bongo sende yango moko elongwaka mais oyo ezali bende to pe bongo eza corps nyonso artificiel elongwaka te il faut basala l'opération c'est que tosala angele matondo mingi bandeko bozolanda tosala angele na oyo tozolia oyo tozomela il faut que consommer bio surtout bino bato ba libanda boyebi bo expliquer makambo oyo na bandeko parce que awa trop de bato bakoma dénaturé na ndenge ya kosakana te mutu azomona po déjeuner bien il faut ba maki ezala wana mayonnaise ndeko maki pasi kaka na mutema maki wana soso o azobwaka maki wana azobwaka ngo 20 fois na journée nzoka nde nzambe to tata mokila sala soso abwaka ka maki moko na journée to pe bongo mibale kasi wana bazobwaka ngo 20 fois 30 fois ndenge tozoli yango mingi bongo zokanisa neti nazotonga nzoto na ngai musuni sima ya 40 à 45 ans ya mikolo anga pena makolo na mo sentir yango bien te mu Congo pasi hémorroïde te rhumatisme pété mais nini sali hémorroïde to rhumatisme ba maki oyo liaka wana oza maki moko ya kokufa maki moko eza na vite maki wana ebotaka nanu te loko ebotaka te kasi eza kokufa sikoyo ntango toliaka yango po ebotisa nzoto na biso to eboma nzoto na biso na kolika biyano ezali po eboma nzoto na biso donc bandeko soki tokolia maki surtout maki oyo mpena nayelaki mpenza mingi yango wana totika kolia bamaki oyo wana omelette elango omelette sango na spaghetti maki tiango sardine bandeko soki toyebaki babokono nyonso ezotungisa biso ezowuta na biloko wana ya kolia wana ilingaki esala biso kobanga po topusana pena mosika ya biloko nyonso tokanisaka oyo esungaka biso nzoka nde eza po ebebisaka nzoto na biso kasi tosala makasi na bato deja bakonsomaki biloko wana tosala makasi ya kolia bafruit mingi ndakisa paipai toliaka yango mingi yango ekosala ete ebanda kolembisa eboma baselile artificiel ebotamelaki biso na banzoto po malembe ezongisa baselile naturel yango tokomona ete anticorps na nga ekomi mpenza makasi ezokoka lisusu te kokotisa ba maladi mosusu na nzoto anasali pena 2 mois sans na tungisama na bokono mpona nini soki baselile naturel ebotami na nzoto matondo mingi docteur toza kokoba na bino penza toza na bino lelo tozolobelaka bacause eloko monsieur komi fréquent koka kaka pubo alaki na mutu bien ekoma kaka après 2 heures 3 heures du temps toboke bolali bolamuka na ntongo akufi bamort subite ekomi ebele asalaki AVC tension emataki tension ekitaki batension na ba-AVC wana oyo babengaka te mpo bino bolobaki bosognaka mpe na molimo mpe na mosuni wana bakoskibota te to eza vena na bakozi naturel boye eza bakozi okaka ba-AVC wana bolaleki na motu kaka lamoki koskibota noko na mboka niati ebor eza bacoup circuit eza mpo nzoto ya motu ndenge eza bongo eza na électricité na kati na yango eza na plomberie na kati na yango eza na électronique na kati na yango ya nzoto ya motu siko ntango biloko wana ndakisa courant na mai ekutani kasi mbala moko coup circuit esalami donc epelisi nzoto oresiste su te lokola mpe anticorps eza lisusu makasi te visible ebeba deja kala na bilialia na basoso ya baformole na batomuson ya baformole babiloko ya basardine wana baboîte de conserve nzoto deja lokola anticorps ezaka lisusu te ntango naloba ni coup circuit esalami na nzoto mbala moko okufa mpona nini tozorespecte te tozongeli par rapport ya 4 gros tobetelaki bino sete mpo ngai aza très important na nzoto bololo aza très important mungu aza très important sukala aza très important siko lokola sukala domine ekomi na place moko boye sukala esengaki lokola domine po akoma na 4 points ya nzoto mobimba make ekutani esika moko ngai provision ya ngai ezalaki lokola ngai yango azomona nde naza boye na akende na kosila ye mpo akoma na bareserve mpo ngai aza anticorps mobimba akenda korenforce selile moko na nzoto siko alinga abundisa ntango alinga abundisa yebi ete oyo eza eteni na ngai nakambaka nayebi te soki bandeko bakososona eteni wana ndakisa ngai aza na songe ya mosapi na nga sukala ye alinga koma place ngai azali ngai aolinga kena mobimba te mpo nzambe atiaki ye na ntina na nzoto aolinga abundisa mpo mosu na koolonga ntango alinga abundisa wana sukali mpo alinga alakisaki ye lokola sukali deja dominaki coup circuit esalami okende okufi kosikibota ezalaka te kosikibota ezalaka te mpa na biso bayindo kosikibota ezalaka te yaki par rapport baloposo mpe mene bamemelaki biso yango wana AVC bon mpo na tension
tension emati soit tension ekiti nini esalaka bongo ebolimbola biso tension amataka pona nini tension pe akitaka pona nini matondo mingi te soki tension ezomata ndakisa te ezokita kolia biloko ya mungu ate soki ezokita kolia biloko liaka biloko ya mungu kasi yango towuti oloba nyonso wana tozongelaka base na biso ezaka 4 bu wana parce que ntango oliaki biloko ya mungu ya mingi olia biloko ya mungu olia yango ebele nde esala ete tension ekóma komata ntango ekóma komata bayebi biso ni te faut diminuer kolia biloko ya mungu po tension esala nini ekita yango wana soki bandeko bazolanda biso na bokebi bakokomprendre ke seto tozobeta ya 4 bu wana mpe ya biloko ya kolia yango wana esali ete ekumbela biso babokono nyonso po bokono nyonso kotunanga na kozongisa kaka na régime alimentaire ingeta donc na mokuse soki torespecte kolia yango ekosala ete tension etika biso emataka te kitaka te mais ezala na niveau oyo tata mokili asala yango astoma ezotungisanga mingi te kokanisa kutu te mais biloko nazolia basucre oyo nazolia basucre to mpe bongo bajio nazomela lokola eza sucre moko naturel te yango ezosala epesanga kokoso elongolanga bapoile na stoma nde bongo soki natiki yango na bandi kolia bafruit ndenge touti kolobana yango osala ete ekoka kozongisa banzoto na biso normal mpe ekolisa bantikore na biso soki maladi moko elingi oya lolenge baposo pembe to bongo bamindele bamesana kotindelaka biso bavirus ntango bantikore na biso eza ya kokemba ebole elingi eya etutana ekota te korona na bango kuna koleboma biso te sukasuka bakotindela biso na babilamba luvunu ekomawa te par rapport mabele ya fumuki mbangu ineleko tozali ekoma te po ekoma te tozala mpe sirke ekoma te kozwa biso te tomibatela malamu mato tomibatela malamu nakanisi docteur aza clair azoexplike biso na baterme oyo eza clair réalité oyo ezali po neti makaba batension wana toomona yango soki mutu asali batension wana balobi na ye mosusu oyo debi ya AVC to bamaladi mosusu malgré bapesa yo kisi mais bakoimpose au régime alimentaire okoyoka mikolo oyo soki biloko mungwa te bakoimpose yo sukali te mafuta mingi te na biloko na yo bato bazobela diabete bazokenda kotukaka bango batonga donc yo tikali bongo olia su biloko ya sukali te na bokoko na biso eza yango te tokotraite yo diabete esili ozongeli kolia biloko ya sukali donc ozomona régime alimentaire eza très capital na kokanisa bandeko na ngambo wana kuna badestéticien balobaka makambo yango balimbolaka mais biso lokola toyokaka na biso kaka te tolingi oyo bambale kuna na boîte yango nde tomoni ya solo oyo ya biso awa to batie bazoteka bamakasi wana bangadiadia wana okolia te mais babombo bachicle wana nde en plus médecine moderne oyo bobengaka wana eza na balimite ya makasi par rapport ya médecine traditionnelle tolobela yango bongo po eza na mutu mosusu nde tolobaka na émission oyo toleka mutu abeli imorodi musombe ezobima ye musombe ezobima mpona nini par rapport mutu yo po wana biloko ekoti kati na ye aza su na rôle te akomomona akomi na étouffement nde azoluka lidusu akobimela ndenge azoluka lidusu wana akuta na lidusu ya nis po abimi siko ndenge abimi esenga nini tata mokeli na boyebi oyo aza na yango asalaki deja banzete oyo kosala ete soki kaka mutu yo po wana eyoki solo ya nzete to ya likasa wana ezongisango ntango ezongisi yango kiso akomela ezongisi ye na rôle na yo asalaka na nzoto mais soki okei na bopital il faut bakata yongo siko so bakati yongo nayebi te vide wana mutu po kotika na mutu aza lisusu te po mutu alukaka bima aza lisusu te siko rôle ya mutu po wana na nzoto eza nini donc okomi deja ndambo eza na biloko ebele oyo na bopital na biso tozoyamba baka mosusu otenga nakendaki boye mais balobi ekosimba te foka basala opération te banzoto na biso bayindo eza te il faut bakataka yango basalaka yango bambeli te esuka pa bamindele po bango nde bamisana kolia biliala nzoto na bango eza artificiel ne nyonso ekokumbama na artificiel mais biso toza trop naturel donc oyo nyonso azotungisama na bokono soki aye aluki docteur traditionnel nyonso n'importe quel docteur traditionnel oyo toyebi ete atraitaka mpenza na banzete ya bokoko na biso ingete ekozala malamu ke koluka kokende na bopital mpo bapanza biso bakata moto po eza mpenza yango te matondo mingi bandeko tozokoba malgré tokomi kokende pembeni ya koshite na émission na biso mais tokokai kokende bongo te soki totuni likambo oyo te likambo na diminution ya makila
likambo na diminution ya makila ngai boye ti lelo ndenge na vandi na plateau oyo basala na transfusion te tokolaki mpe makambo wana eyalaki te tomona makambo bazongisa makila mwa moke soki basali moto opération to na ka ya kobota mo hémorragie to accident mingi mais lelo oyo ezokipe te mwana asala fièvre moke makila esili mukolo makila esili misusu oyo te batata mwasi bazobendaka makila wana misusu bakendaka plus loin oyo bakonza mboka bamvute mboka bazobenda bato makila likambo ya kosila makila ekomi fréquent don de sang ezosengama lokola likambo mosusu borépondre biso no na wana nde tokobakisa so mutuna mosusu na oyo etali makila kosila makila wana eza nini lelo so okei centre nyonso okota okozanga tokuta ata mutu moko to mibale na mbetu bazozongisa makila eza nini matondo moto asali une semaine to mpe bon un mois tika kolia fer te donc atika kolia ndunda te eloko ya makasa te parce qu'on habite ntango olie okotisi fer te na nzoto fumbwa bitekuteku matembele biloko nyonso toyebi ya makasa na baminoko nyonso bandeko bayindo boyebi olie yango te kasi mankima ya fer ekoti na nzoto na yo na place olia yango to mpe bongo lia ndakisa mbisi moko ya fresh oke olia susu cuisse oke lia susu tomuson oyo wuti na eza na formol nzoka ndi ntango koti formol wana nzoto loko eza na sidi ya makasi ekei mbala moko eke koravite ekosisa naloba nini eke kobenda énergie nyonso ya fer lokola na oliaka ndunda yango te molie so eza formol mpe bongo bazio tolobaki loko eza na sidi ya makasi eke kosilisa yango donc ekomi so pale moindre fièvre kaka ya mokie boye il faut kende nango mbala moko makila on ekuti ekorate te mbala moko mpo na nini bilia oyo tozolia surtout biloko ya formol lisusu yango nde eza mpenza cause ya kosilisa makila na bamikolo mpe na bana mikie mais soki otali na bamboka ndenge bakonsomaka mingi bandunda biloko ya matiti eza mpenza mwa mpasi ndeko mopanzi sango bandeko ebele bazolanda ngai o mwana moko asilaki makila ezalaka mpenza te ezalaka te mais biso na ndenge tovivre na bacapitale tolobela yango bongo lokola tolingi mingi te fo nalia soso fo nalia musuni nyonso wana yango esala ete epesa biso bakokoso ya kosilaka bamakila moindre fièvre kaka il faut take mbala moko omelise mama kisi ya makila po oza kotatone risque ezali diminution ya makila donc neteni wana tolia pe mingi oyo eza makasa yango wana nde epesaka ekolisaka baglobine mpona koinvite problème ya makila wana nzete boza komona docteur aza na maîtrise ya mosala na ye na oyo nyonso azotalisa biso mais bakasa yango mpe docteur lelo toyebi ke biloko nyonso ekoma ya projet il faut tia engrais chimique ndunda ya 2 semaines eza na santé ya ndunda ya 1 mois est-ce que ndunda ane kopesa mutu ka faire to nyonso eza ya kopola na mboka oyo pasi makasi pasi mpenza yango wana bakonzi ya mboka oyo bokozwa libako ya kolanda ngai tosala makasi tolonisa na posa na biso moko donc ndakisa mokonzi ya mboka ya Congo to ya Angola lokola ya bamboka moko songolo ya Afrique tango lonisi na posa na yo moko na posa na bino moko bokotia bangrais chimique wana te ingeta mais na mwa mokusi eza na mwa pourcentage to encourager bandeko wana to balonaka biloko batiaka bangrais chimique wana toxique to encourager bango te kasi tokosenga boye omoni ntango baloni ndunda batia engrais chimique wana toxique ezalaka na délai ate fo esala une semaine to mpe bongo 2 semaines mbula soki ebeti lokola azokola deja aza na ndenge ya mabele to mpe bongo mabele mama mabele ndenge tobengaka bango akofiltre akolongola mwa pourcentage na esika ezalaki 10% akomeka koréduire 2% kolongwa mwa 2% kaka wana oyo ekokota na nzoto na yo na nguya efumuki mbango lokola shu ya kosala eza nanu te fumuki mbango na bakapasité na ye aza na yango mwa 2% na ekoti ekokende korenforce fer mpo na miniti oyo toza na shwa te mpo bakonzi ya mboka na biso il faut penza basala makasi makanisi na bango elamuka mpo ntango tozali eza esu te ntango tokodépendre na baloposo pembe mpo nyonso balukelaka biso eza kokoso nauta kolanda émission moko balobaki o batindi don moko basala compagnie usine ingeta usine mpona baproduit baengrais chimique wana mpona esungaka na bilanga place nazalaki ndeko mopanzi sango esalaki mpasi makasi na motema nzoka nde zongo kaka ndenge tosalaka zongo nde tokenda kosala toilette salite wana
eza mama na vitamine moko naturel oyo kosunga nzoto no ya mosusu zongo tosalaka soki na lie nake kobimisa soki ozwi yango bandeko basalaka bilanga bolandanga malamu tokokende kopepa wese tokokende kovide badale soki bozwi salite wana tobengaka salite mais mpo nanga nabenga yango vitamine eza mbongo mpona bino baye bosalaka bilanga ozwi yango osakuli otie yango ozongisi mabele obwakeli yango mai otiki yango une semaine ese moi ndenge ezobeta yango bongo edimine vitamine mpo aza na vitamine ya makasi siko lokola na biloko ezosenga vitamine ezala penza ya makasi te mpo ekozikisa yango otiki moi ebeti na ndenge ozobwaka mai wana une semaine lo na biloko ndeko na ngai okobenga nga soki mpe okoma milliardaire na mokili okobenga ngai mpo na kozongisela nga matondo atuka formule opesaki esungi ndenge bolanda bolobi ete bato so bamoni ke na atia salite zongo bakosomba te yo tiaka kaka place tookendela mokili place tookende liboso baengrais chimique na mabele na biso ekosimbaka lisusu te mpo babomaka no mabele na biso mabele oyo bilango balonaka na engrais chimique soki balongoli bilanga baloni par exemple ndunda babuki yo ekolona ndunda otia engrais chimique te ndunda ane ekobota te sukasuka lokola mabele mpe konionga donc ekomona pasi eyondo obota suku te tokozonga formule na pesi ya bazongo wana ekoma très important siko yo ntango okoma dana maîtrise nango eza wati bandeko bateka bandunda yo tiaka na baloba te wana tiaka ngo zongo mais ntango pasi ezoya te mais bato mpe baliongo bakufa te tokende kosoma tala santé nango eske bongo nyango ekangamaka na makasa te esukaka na mabele ndenge babososole bandeko ya wana suka bakobanda siko kosolicite nde mpo bandi kopesa formule wana bandeko mosusu oyo bokozala na bango to pe bon bosalaka na bango mosala elongo donc formule wana eza malamu makasi mpona nzoto na biso par rapport ya chimique toxide wana oyo batiaka na baengrais chimique matondo mingi me biso tokoloba na bino bandeko tokobakisa boye rien n'empêche na bisika bovandi na bamapangu bosali mpe mwa mokala na yo moko ya matembelo otelemisi banzete na yo ya ponu oyo yo moko oza nango confiance à 100%. Économiser yo pe na place okende kaka mwa ndunda muke matembele muke il faut que nous sommes baka na wenzi biso tokoli bamama baza kosala bilanga na nsima ndako to na mwa mopanzi place mwa bamapango eza na baespace ya mabele ebele parce que ndunda na yo oloni okolona yango na ndenge ya malamu esala yo mabe te mais lelo bato bakomi fier bana basi bamama mosusu okoka balobi lutte contre la vieillesse HPC keye longi de bandi ko sala banini mais bisala sala o azotia soin a plaquer ba manzaka banini na okaki docteur bongo bakselo elok eteni wana bolobi to kosunga po biso za docteur ya bato kasi lokola toza na mozindo ya kosunga tina to traitera pe banzete eza lokola moto ya sombi ndunda balonaki na engrais chimique alambi banzete nango alona ndenge bolobana kasi lokola yebo moi na ye esenga kaka il faut batiaka ngo engrais chimique na koliki ata alona na lupango ekobota penza te na capacité o esenga ke bote na makanisi ya mutu wana esenga kaka faut botia osu ba produit ba MPK ko babengaka na bandeko basalaka ba jardin ingeta siko pona ko recycler yango esenga nini ingeta esenga sikoyo mai il faut ezala kebele na bandeko bakolona bandunda to bon ba graine o euta na baloposo pembe poso olona nka bongo sans otia ba produit na bango ekozala kokoso vaut mieux somba ba graine o euta na bamboka na biso o peneza graine naturelle po ezala différent o ezana ba boîte ya mindele o mona ngo kitoko bambala ngo kitoko wana libanda mena kati nango po ya ko détruire biso mais ba o biso zaka ba tiona ba kikuba na ba bilamba mo boy préférer de somba graine wana o ezaya mboka ke somba o ezaya manzanja wana ba tiena ba chasser ba emballage po ba pesa ya petit nango mena kati ekeko bo matondo mingi docteur na lobaki na bino ke naza na moi sous question par rapport ya maramu ya makila ya kana débat moko makasi ya likambo na transfusion batu misusu balobi bakozongisa mutu makila te misusu balobi fo bazongisa makila pona ko sauver mutu boko répondre biso ngo na deux volets volet ya liboso bakozongisa mutu to bakozongisa mutu makila te wana ya liboso ya mibale soki baye pa na yo na ka ya diminution ya makila otretaka yango ndenge nini est-ce que kozala pe rapide to ndenge nini expliquer ndenge yo otretaka et puis pour na bato oyo bakokoma epa na yo te soit bakene hôpital balobi ke mwana ifo bazongisa makila aboya to andima matondo mingi na motuna ndeko mopanzi sango kumo na infirmière ingeta na bandeko oyo esengi bazongisa mwana makila boya to andima ngai na kosepela
soki aza na place moko difficulté ezali po ezaki kosala babisala sala ndenge tolo ndenge balobelaka wana ingeta malamu makila ezala ya yo moko tata to mpe bongo mama to ya ndeko kasi ezala te wakosomba wana ndenge bakendaka kosomba te tokende kozwa na centre to mpe bongo na hôpital moko songolo mpo baya kozongisa wana mpenza na eteni na ngai mpo na nga eza mpenza malamu te wana toli na kopesa na bandeko soki bakobenda mpa na yo moko tata ya mwana to mpe bongo mama ya mwana lokola bandeko kote ya papa to kote ya mama kokose kozala te par rapport ya ka oyo bokozala na yango eloko wana eboma mpe mabala babenda makila ya tata na ye babenda batala ebalaniti wana parenthèse ko badokta matondo mingi donc eteni wana soki kozala ya tata to ya mama problème kozala te me ngai soki toyambi ka wana nakolinga te bazongisa mwana makila ezala ya ngai to mpe bongo ya moto mosusu mpo nzambe deja asala réserve ya banzete to bongo baplante oyo esalaka ete soki moto omeli yango mokolo to mwana moke mbala moko makila ezongi na lombango nzambe asala deja baplante to mpe bongo banzete oyo eza ete soki botokisi yango obandi kaka kosukula yango mwana to ye mo mokolo bandi osukula yango makila mba moko ezongi donc ezali na bokoko na biso kosukula yango omela te mpona lokola tobeke tozoya mpona kosunga bandeko bayindo eza te baformule mosusu ezali kopesa yango mpa bandeko mpo esunga mpo bakokoso eza ebele mpa bandeko na biso bayindo toza na posa te bandeko bayindo babelaka bayelaka biso bambongo to traitaka me toza na posa nde bamaladi ezala lisusu te epai ya bayindo na lolengo tozobela yango soki moto akobela ayingeta nabelaki mpona mokolo moko misato ndenge tolobaki esili soki okutani na kokoso ya makila mwana makila to mpe bongo mokolo mpona kozongisa makila na rapidité na lombango ke okende hôpital bakelia ba 40 000 francs ba 20 dollars to bongo ba 50 dollars na lokoso ba docteur ya ba élève ya mindele bakomona yango tolobela yango bongo buka makasa ya paipai oyo esalaka lokola ekomi jaune soki obuki yango tokisi yango tia mwana na bassin to mpe bongo yo moko mokolo tia yango na cantine banda kosukola yango mwana kasi invité ezwa likolo boye te lokola ezalaka na side makasi mpo role ezali ekende kolamusa fer ekende kopesa bokasi na fer oyo eza naturel ingeta ezwa na elongi te mpo so ezwi na elongi omona elongi esala lokola evimba okomona oyo docteur adingisa alobaki mwana nga elongi evimbi te ata evimbi ekozala mabe te mais mpo na mesure de prudence sukisa yango na mapeka osopela kaka mwana na mapeka osopela donc ovandisi ye pena osantira ata akomaki pembe na miniti akobandi mama koyinda ingeta eza kisi te kasi eza boyebo tata mokili apesaki mpa bakoko na biso nde bongo na lisungi ya nesongi ya nzila yango ezosala ete biso mpe na eleko oyo toyeba boyebi oyo bakoko bazalaki na yango donc makasa ya epaipai oyo ekomi lokwa jaune soki otokisi yango obandi kosokola yango mwana ezala yo mokolo makila ekozonga mpenza na lombango matondo mingi bandeko boyoki kado monene dokta lelo yaki koya ingeta osali bato na kado falo ebisangata na litoi nga nakoma nde koteka ngo koteka tolingaki tosimba point oyo dokta dingisi yambo ya kokabwana na biso bon tolingaka pena basilisa yango dingisi ndombele kimpa vita bokasi ya kimia dokta dingisi ndombele kimpa vita bokasi ya kimia tolingaki totuna masanga parce que eza moko botangaki awa oyo basirose des fois boye na boye makambo ebele bato bazopola bakati mingi eza makambo ya masanga na cigarette me bino mpe na bokoko boza na masanga na bino na cigarette à part masanga oyo baindien bazoyela biso oyo bamindele bayela biso na de brasserie na bango ya minene yali awa tokotanga te mpona kosala bango publicité différence nini eyali entre masanga ya biso ya bokoko na ba cigarette na biso ya bokoko na oyo bango mindele bayaki nango oyo wapi eza mabe oyo wapi eza malamu to bato basala ndenge nini parce que confinement ezali awa mais façon ravitaillement ya masanga ezosalama pas moyen ondima te ke babare ekangami soki okei na banganda ya balotoko balungwila soki banini kuna mpe plein na ba cigarette koloba te malgré bakomaka o est préjudiciable à la santé mais moto azokonsome phrase wana kobatanga yango te mosusu omona docteur maza fumeur ye moko docteur aza esu fumeur okoloba nini mosusu wana yaka soki oyo ekoma bato bakoma komimonela yango bagangi na baboite nini shisha moto azomela moto nini eza préférable to nini eza préférable te
po bino pe na bokoko masangeza ba cigarette pesali matondo mingi na mutuna masanga ya bokoko pe masanga ya mindele nyonso eza masanga po to benga masanga mais eza na ba rôle pe kuit eza na ba kuit ngeta mais eza na ba rôle différent to pesa ndakisa ono eza naturel to koki kokokanisa yango te na o eza artificiel ndakisa muta meli café ameli café za couleur ya mwindu tant que nego suba asubi masuba ya pembe mutu pa meli coca to pe bon fante za orange to pe bon noir tant que nego suba asubi masuba ya pembe ngeta tant meli coca eza noir ok suba masuba ya pembe noir wana etigali siko ekomi na makanisi to yeba ete noir o ya coca na noir o ya café noir ni eza naturel soki noir ya café eza naturel yeba ete naturel lokwa nzoto ni eza naturel ke ebala na epanzani epesi vitamine mais soki eza artificiel yeba ete eke kovanda evandi na passoire moko ezalaka awa na motema evandi lelo meli coca lobi meli fanta lobi wana lokola ezovanda ekobota couche wana maladi na nzoto ya moto po eza mopaya nde ekoti na nzoto maladi ndenge moko na masanga ndakisa gene tolobela yango bongo ntsamba lungwila mpe bongo na bongo surtout agene wana agene na okutana na bapeti na nga mosusu na nzela elonge komi lokola soki nini ntango obengo vieux madame na pembe na otali ntango abengi mobali na nga vieux mais tolo elongi rôle ya masanga mundele asala ezaka po e affaiblir cerveau na biso donc ndenge omela masanga wana cerveau eza susu na capacité te ya koyeba objectif to bito yaka nango kosala awa na mokili ya mosuni base to objectif o mundele asalela masanga yango wana bakosi biso susu tala kimuti ya mabe ya mundele na pourcentage ya balikole na prémisse ezalaka 7,5 soki na bosani te to 6,5 mais na bawhiski na mike ata 40%. Siko mutata anamena nanga mulanga whisky na mukie 40% mélange ko 3 4 na 4 ko sala nini ingeta na olika par rapport ya gene ko kwa sentir on a ba ko na biso ebande ko kwa sentir appétit au lieu sous malamuti ingeta omela a gene mukie po epesa ya petit mais biso mabende ne leko biso ba gene to pe bongo bato to zana temps okomi ko mela po langwa na ko tsana no esprit oh tant muto za déjà boye esprit za déjà na kati. Donc, on a un esprit, il y a le contraire. Na place au coach esprit, le esprit des alliés, c'est que Robino. Il y a un temps où on meli, mela, comme il n'y pas ma candidature sur malam, dans mon lit, moi, je vends dans les sous thème malam, na katanzot, et pesi kokoso, ingeta. Bamasango bandeko, o mindele bakumbeli biso, tala modiso ba asala opération, ba pesi anesthésie, ceux qui ont mis l'alcool, les amis nanzoto, anesthésie zoabiti. Na relique za la bongo. Ce que nous avons masangé belé tant comme na basal opération anesthésie zozoate ndi basal opération na makasi azomona pasi wana nyonso azoyo kango zone bapoko bayeba kiete ingeta moins peu d'alcool to le ba na lokota ba paya wana ezalaka mo malamu na nzoto po alcool pesa na rôle ya makasi na nzoto ya moto ingeta na sali mo masanga ya mbila na milango po emeka kopesa équilibre par rapport ya 4 goûts wana alcool petango ya vandi moi cadence ezali ingeta mais na lolenga bandeko bazomela yango ezala masanga na biso ya bokoko bantsamba balungwila badeborde eza penza malamu te komela ezala masanga na biso ya bokoko ezala masanga ya mindele okoma na niveau omiyeba te yeba ete ezoperdre se yo ale wana mpe papa molere aye basakani na yo lisubi abe balakisi na tv bon pasi kaka makasi moto akomi dana na niveau wana bozolakisi su na tv mpo na nini mundele pena place avanda ata bazoba na biso bango wana ata nde tokomisa bango ebon mpona bamakaya basigarete matondo mingi ingeta likaya bakoma na biso ya yambe eza bien ebebisaka poumon te mais shimboki epesaka tiber yambe eza malamu mpona nini na ilekwa bakoma na biso bapede bazalaki te mwana ya mobali azalaki ya kolembalemba te pourtant nkoko aboti mwana monike mwana wana azokola ya kolembalemba abandi kotungula diamba to mpe bongo azwisi diamba asangisi na ti po elamusa ye elamusi bantikor te oza mwana mobali ifo ozala kokasumuka ingeta wana lolenge bakoko na biso koko akomi na 80 ans 70 ans cerveau komi faible te il faut abandonner cerveau komi faible mazana posa sala musaki esala bilanga ndako mela diamba epesa ye bokasi po esala bilanga mais na biso ne leko oza na 30 ans 40 ans 20 ans 16 ans o mela diamba yeba ete osala contraire na place epesa o makasi e olembisa nzoto otenga place na meli diamba na mona bena komi kimia na yeba ete ya malade faut kimia so meli diamba te ezate comment mela diamba peso kimia ya malade ingeta donc nete wana cigarette ya mindele eza mabe makazona kutu poison tiber te ba ete zo bebisa kati po tango basala rango bango ba cigarette na bango ba melaka ba kausa rango na moyi mais o batindaka bakota ngo na furu na moto
donc moto o bakausili biloko wana tango pesa su moto ningo benda na kati poison mais biso batumbaku na biso bafungu na biso bakoko bando mela wana ationgo na moi bete kausi nda bandi ko mela mais na kibulenge ezala diamba ezala cigarette iza malamu matono mingi Dr Dingisi to komi na suka mais eloko moko bolobi wana et interpeller ngai bo expliquer ngona lo mango puis bo pesi numéro contact parce que ba saluso si na réalisation et si kakani ba toza ko sungama na ndeko kasenda yombo azali pe maison de production munene audiovisuel Malawi donc tonga to lobeloko ya tumbaku biso tebi ke tumbaku tant biso to okola so ni mo déranger prof na cours boche yango tango sala inche wana ozo déranger soit mutu moi si tu mais le comment jeune nyo sa moi bocal na ye moi lipoke na ye ya tumbaku au juste eza penzani ni za malamu bokoko to ndenge nini eza bokoko ya mabe baye tende batia bango bongo ikina kovanda bango na cerveau soki mwana mwasi aboti soki azolia mabele mingi mabelo bana basi balia kabiso bafrite toyebi yango soki aboti mwana mabele ane vandaka ndenge pe rôle ya bato batiaka tumbaku wana esalaka tumbaku bakongo na biso batiaka yango soki ozobela sinizite nde okotia tumbaku po esilisa bokono ya sinizite soki oza na rime omoni ke umeli poussière lokola capacité ya pression mupepe na yo ezokoka kosilisa yango te ezokoka kobimisa yango te nde okotia sikoyo tumbaku po tokotia tumbaku elamusi pression wana inte wana okotia makasi nde esala ete débouché bamadusu na biso ya zolo mais oyo akotia kaka bozobela te oza na problème te bozotia tumbaku oyeba ete ozoluka nde malade matondo mingi numéro ya contact na bandeko ingeta matondo mingi na bandeko mpona kozwa ngai Dr Dingisi Ndombele Kimpavita Bokasi ya Kimia 00 na bandeko bazali banda 00243 90 661 35 91 00243 90 661 35 91 pe bongo yango na sela kaka WhatsApp na eteni ya Facebook soko beti ne Dingisi Ndombele Kimpavita bon na biso na mingi totiaka ba plante to pe bongo banzete po yango na nde musala na biso ingeta matondo mingi na bandeko banso bozwaki bongo libakwa kolanda ngai moumbu na bino to pe bongo musali na bino toza na posa banzoto na bino ya misuni ezonga lolengo tata mokili to pe bongo nzamba sela yango kasi to longwa na lolengo mundele akomisaki biso pamba te mundele nde monguna na biso ekozala malamu tango nyonso bokobanda kozwaka libakwa kolanda biso oyo bozoyoka ezala te bokoti yango na mutu evandi kasi bokota na likanisi ya kosala yango po ete banzoto na biso ezonga lolenge oyo tata mokili asala yango pe poso biso Dr toza na yango bokoka bongo kokoma matondo mingi tokomi na eleko ya kokabwana na bino kasi tokoki kokabwana mpenza boye te tokozongisa maloba moke lokola na réalisation babakiseli biso mwa minute moke epai ya Dr Dingisi international po air moko ba Luanda kaka hier moko ba Namibie po abushaka soko pesa te bandeko wana na musika bambote ebele ekosala pe malamu ebongo tokata mpenza mpona mokolo ya lelo matondo mingi ndeko mopanzi sango na susi oyo bokanisi susu na kopesa biso motango moke mpona kopesa bandeko bambote pamba te bambote nde encourageaka oyo bandeko bazosala to bongo bazosunga biso topesi mpenza mbote ya mingi wana mama de mama ndenge tozobenga bango mare mantanga mbala waza bongo CG bango mpenza nde bazosalaki Dr Dingisi akoka bongo kozala na balolengo nyonso bozomonela bango batoli bamalengisi ya makasi ezota na ngambo na bango tozangisi te kopesa ya ngai collègue ya ngai ndeko Kimvwama Kaluledika place bazali matondo mingi bango nde basimbi base donc kibukoko nde vai na ngambo na bango mpona nini te topesa les grands artistes oyo azosala ete bayindo bayi bafumuki mbangu ya Kimpavita nikina Kimpavita mwana musala ya lukula malawu place bazali bambote ebele bino mpe ndeko mopanzi sango monene obozosala ete Dr Armonana na bisiko nyonso bamoneli ngai en tout cas bobongi mpenza na lokumu solo matondo ya mingi na bandeko na biteni biso bandeko bozobenga bozolandaka biso ntango nyonso bozebele kasi tokoyeba lolengi kani tokobongisa mpona kotanga bakompo soki totangi mibale wana kuna loba mpona nini ngai te donc bino nyonso bambote ebele bisiko bolandaki ngai ya ngai ndeko nengo aluta basale bisika bozali bambote ebele matondo mingi topesi mbote mingi na fumutoto dikizeiko kuna na Luanda esika bozwami tobosani te nengwa kenge lufuma
la beauté africaine kuna toujours na kati ya Luanda topesi bambote ebele penza tobosani te bino bandeko banson oyo bokoki kolanda biso to déborder makasi na ngonga bapesa biso malgré que ba docteur misusu bazwaka ba 2 heures pona kolimbola makambo ezanga tina yango tokosenga na direction ya programme na biso babakisela biso po mingi ya koloba ezali ebimisio ya boye eza bemisio mpena ya ba 1 heure te tosisi matière te oyo toyaki ya koloba po esoulager mitema ya bato yoki bato batikali na posa me bosouffrir toka bwana mbote mingi na ndeko ndombele botale na esika oyo bazwami mpe baza kolanda biso kimia ya nzambe ezala na bino nde tokutani na manaka oyo ezali koya.